ya na misa tunazomona mwana mwasi moko na kombo ya Miriam bino nyonso bovanda kalibala te mobali wana yo obandaki koteka essence na Kinshasa boteka lopango ya famille bokenda na poto mobali wana aye azwi mukanda pe asundoli yo na bana na yo lolenge nazoloba yo ozoloba nini Matisa Mungongo na yo kayo ozoloba nini yo ozofinga ngai oye na émission na nga ofinga nga faux prophète yoka na yebisa yo lolenge yo ozofinga ngai escroc na famille na bino mwana bino ya suka na kombo ya Jonas abelaka maladi ya ndeke ozoloba ke batekeli nga lisolo yo obengi po omeka esprit ya musali ya Nzambe na kombo ya Nzambe ya Père et de la restauration par Jésus-Christ kaka lolengo ofinginga na chema loba na ngai likolo na yo soki olobi lisusu okomi baba tina ndengo kosuka soko za mwasi meka koloba lisusu soko za mwasi kasi te lokola boyebi baje na nga biso toza na bino baje aloba soka za mwasi nalobi ofinga nga kisi omoni po ndeko na bino wana aloba il faut bandeko na bino oyo baza na poto baya kolukanga na Kinshasa wa kasi aloba soka za mwasi aloba kasi ezali ke osala passeport il fallait que okende poto mais bazo pesa yo visa te balie bino bambongo eza na agence moko na Victoire il y a bino plus de $6,000 yo ozali troisième personne na kati ya famille o bazo sala ba démarche bazo escroquer bino na yebi yango parce que papa na bino na kombo ya papa Charles azwaka namoni abandaka kotonga bandako lokola ingénieur namona akima na mbongo ya bantu akenda na Luanda kota akenda kokufela mukolo mbongo wana alakela bino nyonso famille mabeke bokubala te bokubunga te yango namoni na kati ya famille na bino boza na bana basi mibale bango nyonso babota na ndako. Très chers téléspectateurs, amis fidèles de cette émission, nous vous disons bonjour ou bonsoir. Ça dépend de l'heure où vous nous capitez. Que l'Éternel Dieu vous bénisse abondamment et je vous assure, je vous demande de rester branchés, cimentés, cloués, collés serrés sur cette chaîne parce qu'aujourd'hui là, vous aurez de la grâce venant de Dieu parce que nous sommes encore pour une fois de plus sur ce plateau avec le prophète Ephraim Mabele et à lycée quoi, je dirais bonjour papa. Bonjour Montréal. Bonjour Nabandeko Nyonso, Obaza Kolanda Biso, en travers le monde entier jusqu'à l'extrémité de la terre. Que Dieu vous bénisse, le Dieu de la communauté de la restauration par Jésus-Christ puisse encore vous bénir, vous fortifier là où vous êtes, peu importe la maladie que tu as, de blocage, n'importe quoi, crois seulement sur cette émission, crois sur cette parole, l'Éternel va t'ouvrir. Voilà déjà, nous sommes bénis tout justement au début de cette émission. Alors, Titoko Makatika, Titoko Inasuka, bénédiction sur bénédiction. Alors, le prophète Ephraim n'a habité Sangoni au Memeliban en Zambé Lelo. Je vous assure que Lelo n'a vraiment mon laïté sur ce plateau. Je vais laisser le prophète Ephraim parce que mission tout ça l'autre fois. Minute les gars qui est les cas qui y en a appel monsieur c'est kota quitté. Alors aujourd'hui ba nanzambe nenge to prometa ibino to rozala kala te to font la téléphone appel nabino prophète Ephraim ya yamba prophète Moussa Nanzambe sangoni no memeli ba nanzambe.
Non, aujourd'hui, naye na émission oyo bana poto, bana monde entier balingaka l'émission Tango ya Bikamwa. Naye na consultation prophétique, peu importe problème na yo, yo bengaka ka zamba mabela lisekwa akopambola yo. Merci beaucoup. Je pense que nous allons déjà laisser la place à l'homme de Dieu. Le prophète Ephraim va se déchaîner. J'espère que tu refais la téléphone. Prophète Naroti Kayona téléphone nangai pour répondre, mais au PSAP bana poto, au PSA bana il y a partout numéro na yo parce que apparemment nga bazo continuer ka robenga nga mosanda. En tout cas, numéro nangai eza oyo ezali na CA télévision na bar na biso wana déplace numéro nangai ezali bako benga même après émission bako benga bako ngai kaka problème ezalité. Merci na o tombole maboko likolo isiko zali na kombo a Jésus Christ Nazareth nzamba mabele alise kwa na pamboli mama oyo azolandanga na Australie, azolandanga na Belgique, Canada, azolanda ina bisika nyonso songolo songolo. Yawe nkolo nzamba ya bomoi nazosenga muntu nyonso wana azolobiko na kombo ya Jésus Christ Nazareth. Amen. Nazosenga na avant to banda émission oyo nasengi na régie elekisa moi délivrance muke pe tozongi. Ces malédictions étaient sorties pour laisser à ma fille la liberté. Que le mariage entre maintenant. Que le mariage entre maintenant. Allez, 1, 2, 3. Allez. Que le mariage entre maintenant. Je dis que le mariage entre maintenant. Binomoko Bolandi Lolenge délivrance wana eoti koleka na kati ya église mabele ya lisekwa. Elingi kolobaki quand on parle des pseudo-prophètes, il y a le vrai prophète. Omesana na ba faux ebele bele lelo motima na yo ebeba. Lelo okomi ko considérer que bato nyonso bazali mabe. Bien-aimé dans le Seigneur, tozana kati ya émission na biso ya Tango ya Bikamwa. Auto bengi consultation prophétique toyambi ba appel ebele batungisi journaliste ebele na yebike ozana Paris, ozana Belgique, ozana Canada, ozana Congo Brazza, ozana Pointe-Noire, ozana na n'importe quelle ville où yo zaleli tikanzamba mabela lisekwa apambola yo. Yaya bakanga vina yo eloko moko e marchakate, bakanga vina yo eloko moko ekendaka liboso te zalana elika ki ezali susu na bantu nzamba za ko utiliser oya kote na nzela na yo lokola lipa mboli. Bien-aimé dans le Seigneur, vous avez un problème à kobota, vous avez un problème à prostate, vous avez un problème à faiblesse sexuelle, vous avez un problème à mignon, sida, cancer. Le Dieu des prophètes Ephraim est vivant. Na petit numéro nanga yangonde zoleka 084 082 89 89. Tolobaki ke lelo ezali consultation prophétique. Ozo banda kobenga nzamba mabila lisekwa azo salela yo ngolo. Au nom de Jésus-Christ Nazareth. Malade Zanango. Allô, bonjour. Obengi, allô, bonjour. Obengi biso wapi. Obengi biso na commune ya Ngaba. Problème na yo eza nini mama? Papa problème na ezali. Mais j'avoue, nous avons bandana bandana ko bena maladie ya noko solo. Banyo solo kimanga pona noko solo. Eloko wana ezali na tata mwasi na yo na kombo ya Chantal muntu asala yo eloko wana. Yesu no papa. Solo papa banda to swana na ye ai bisenga kazi loko mbona. Banda wana ngabona ni yoka ngati. Mobali nyonso oyo oya oyo yoka ngai mobali nyonso oyo okutanaka na ye soki kaka bokutani bopisani bizu ndenga akenda kana benga ka yo lisusu te. Yoka makambo na zoloba kolela te zamba mabela lisekwa akosalela yo ngolu. Yoka ngai tata mwasi na yo wana bosali na ye ba discussion parce que bowelelaka makambo moko boye oyo atindaka yo na mbongo na zando ye amonaka lokola ke yo oliaki mbongo parce que tango yebisi ke bayibi yo mbongo eza bongo
Allô? D'accord. Na zama mbila lise kwa azo sali soshiko. Yo kangai. Na zo bonde la pona yo. Na kombwa Jésus Christ Nazareth. Bikamwa ekota na kati ya nzoto na yo. Yamba moto fire Holy Ghost. Allez, fire. Fire Holy Ghost. Au nom puissant de Jésus Christ. Isalamelio. Zoama ichana monoko. Bwakama yoana nase. Yebisa muntu aza mopanzi na yo wana ayoka solo soka zoka lisusu solo na monoko na yo. Zama mabela lise kwa yo zana komini ya ozana komini ya soki ya ngaba makala yaka na église mabela lise kwa Zambe apambola yo. Bien-aimé dans le Seigneur omoni ndeko mwasi oyo azalaki na problème moko oyo a discuter na tata na ye mwasi parce que tata mwasi akanisaki que azwaka mbongo heureusement bayibaki ye mbongo wana na zando alakela ye mabe mwasi monoko ebimaka solo mais Nzamba mabele alise kwa auti kosalisa ye grâce. Bien-aimé ozolandanga nasima ya maladi oyo zanango, nasima ya prostate ozanango, nasima ya blocage ozanango, ezali na esprit moko oyo ezo telemela avancement na yo, ezo telemela commerce na yo, ezo telemela misala na yo. Bien-aimé ba oyo bakenda nasima na yo bazwa position, bazwa misala, bazwa mikanda, mais yo depuis okenda makambo etambulaka kaka pona yo te. Yo moko maladi ya prostate, yo moko maladi ya sida. Bien-aimé dans le Seigneur, continuez kobenga lelo tozali na consultation prophétique. Le prophète a vu autrement na kati ya mokili mobimba. Alors, bonjour, obengi biso na mboka nini? Papa, obengi ngai na Belgique, problème na yo eza nini? Papa, problème na nga banana ya ana Belgique. Yoka ngai. Pendant kozolo ba Belgique, Nzamba zopesa ngai kombo ya Frida. Namoni Frida yoka ngai. Namona eza na mobali moko na kombo ya Christian, muntu amemaki yo na poto. Tango bokomi na poto azwe la kabino pe ndako, mais au remarqué que mobali na yo akomi indifférent depuis akenda parce que bosala ki ba débat moko songola bimisi biloko na ya akei. Problème na bino yoka, problème na bino mama Frida, problème na bino yo oza mwana ya liboso ya famille. Nasima na yo nazomona mwana mwasi moko na kombo ya Cynthia. Na misatu nazomona mwana mwasi moko na kombo ya Miriam. Bino nyonso bovanda kalibala te. Mobali wana yo obandaki koteka essence na Kinshasa. Boteka lopango ya famille bokenda na poto. Mobali wana aye azwi mukanda pe asundoli yo na bana na yo. Lolenge nazoloba. Nazomona na kati ya bana oyo bino boboti. Nazomona mwana moko na kombo ya Esther, mais Esther wana na moni boboti ye aza lokola kizengi, mais na mindele babengaka yango maladi ya autisme. Maman ozana ba réclamation ebele, pourquoi? Parce que na famille na bino remarqué que bandeko na nyonso babala te, yo mwana liboso obala te, na famille na bino na moni bana mibale bazwaka pe misala te, moko bakangaki ye akoti prison, moko vie na ye ezotambola te, vie na ye ko changer kaka basi. Zambe ya mabela lise kwa apambola yo. Je répète que Zamba mabela lise kwa apambola yo.
okobenga ngai komela ngai na WhatsApp na koyebisa yo eloko nini il faut osala afin que makambo wana esila nzambe apambola yo. Continuez kobenga 084 082. Le prophète Ephraim a vu autrement. Omoni mama oyo azalaki na mobali na ye bien na Kinshasa zoka ezalaka na mobeko moko oyo ekangaka ba mama ezalaka na moboko moko oyo etelemelaka bango na famille babalaka te ko banda mwana ya liboso ya mwasi ya mibale ya misato papa ozali ko se retrouver oboti mwana na ya mobali mwana wana bandi komela bangi na drogue mais mwana wana azalaka mayele. Pourquoi? Monde des ténèbres et découvraka que mwana wana aza mayele yango babebisa yo. O remarqué ko boti mwana na yo azalaki mayele mwana wana bandaki ko promettre que alingaki azala na vie ya malamu mais mwana komi komela drogue azoyo ke la lisusu binote. Ce sont des réclamations familiales. Na mona mwasi moko kolongwa Kinshasa mama oya bengi Frida akomi na mboka oya zalaki mobali akimiye na ndako mobali akenda na mona pe mobali amemi mwasi na poto mwasi akomela ye kachere kuna mwasi a depuis ayebi ba français ayebi ba mibeko akuna mwasi abenga na mobali na ndako. Tu te retrouves que ba affaire na yo ezo salate ezana mutu moko nzamba zola kisanga na poto asalaka na ba agence ya express oyo etindaka ba biloko na Kinshasa awa ba express sport wana oyo etindaka ba biloko na Kinshasa mais ba remarquer que makambo ezo tambola te makambo ezo marcher te. Bien aimé dans le Seigneur okenanda kwa libala mabota elimwa makambo etambola ka kitoko te vina yo ebeba ezana makambo moko zama mabila lise quoi il faut asala yo. Quand vous m'appelez, vous devez bien savoir que vous appelez un prophète, vous appelez un voyant, un porteur de message. Parce qu'un prophète, c'est un porteur de message. Un prophète, c'est la bouche autorisée de Dieu. Maman, yo okobenga lokolo zolinga komekanga, me ba mekaka musala nzambe te. Yo mutozo landanga. Oza esiko zali ba problème ezo silate bino moko bolandi na témoignage ozola kisa na simananga bino moko bozo mona lolenge bantu bazo tatola lolenge bantu bazo bika tala ndenge bakaboli ngai mopanzi tala ndenge image wana ezoleka mopanzi bantu bazo bika bantu bazo zwa délivrance. Pourquoi? Parce que dans leur vie, dans leur famille, il y a des réclamations. Bien-aimé dans le Seigneur, je suis le prophète Ephraim Elusimboa Kalombo, Bobi Pengaite, Tchamega na yo, Musakoli, Ako, Yamba yo. Oh, témoignage en ezali pona mayo yo, jeudi nazalaka awa. Nazalaki pena ko santi lokolo pass. Le osala ko matangati, ba mapeka, tina maboko. Mais tango au épisode qui est au sokola mayo pendant 3 jours. Mais n'a pas senti plein de colo et comme la kimia. En plus, ba douleur o ezalaki na kat. Ezako bimate mais tangu na bano ko sola maya fire. Na senti pena que oui ba douleur nous ezo bima. Mais papa chiko o uti ko bini nini? Na uti na komina Selemba. A uti na komina Selemba. Mais yo ozakaka na zamba te telecom. Bandoki o bazolinga obonga te bazolo kokende kuna te prophète wana tala soko moni muntu azolo bakokende kuna te muntu wana za demo ya vina yo. Allô, bonjour Olandi biso wapi? Sœur Dorcas, problème na yo ezanine. Papa na bengo na problème na ya libala mobali na nga na deuxième Loba pesa va makasi na yoka. La bengo na problème na ya libala na deuxième bureau mobali na nga na ko tisiko banda kinda aya kasi. Mais namoni ndenge bovandi wana namoni bovandi na kati ya salon yo lati kilote ya pembe bozo landa ngai na télévision na bino o ya internet bozo lo bakitala ba escroc wana bana ya Moïse Kasongo ba escroc yo ozolo banini Matisa Mungongo na yo kayo ozolo banini yo ozofinga ngai oye na émission nanga ofinga nga faux prophète.
yoka na yebisa yo. Lolenga yo ozofinga ngai escroc na famille na bino mwana bino ya suka na kombo ya Jonas abelaka maladi ya ndeke. Ozolo bake batekeli nga lisolo. Yo obengi po omeka esprit ya musali ya Nzambe. Na kombo ya Nzambe ya Père et de la restauration par Jésus-Christ. Kaka lolengo ofinginga na chema loba na ngai likolo na yo. Soki olobi lisusu okomi baba tina ndengo kosuka. Soko za mwasi meka koloba lisusu. Meka koloba lisusu soko za mwasi. Kasi te lokola boyebi baje na nga biso toza na bino baje aloba soka za mwasi. Nalobi ofinga nga kisi omoni po ndeko na bino wana aloba. Il faut bandeko na bino oyo baza na poto baya kolukanga na Kinshasa wa. Kasi aloba soka za mwasi. Aloba kasi. Bien-aimé, bamekaka basala Nzambe te, yo ozo meka. La force du Père. Quand on parle de la force du Père, Nazali, troisième institution, la communauté de la restauration par Jésus-Christ. Là, nous voyons notre Père, l'apôtre Moïse Kassongo. Nous voyons aussi, deuxième institution, Tozolo mon appelle Wanzambi. Et à la troisième place, je me place, yo obe nanga na émission nanga, obanda komeka Nzambe nanga. Po oloba esika ozawa naza sirke bozolanda nga, il faut bande ko la bido bazana poto baye awa yonde olobi. Basakana kana musala Nzambe te. Bien-aimé dans le Seigneur, je m'excuse. Ngana ki concentré na makambo mosusu metala makambo oyo ezolanda nga. Bien-aimé, yo mutozo yo kanga ozolandanga ozana ba problème numéro yango wana na katu ya téléphone na oyezoleka na barre de grand, appelle-moi na koyamba yo na consultation prophétique. Allô, bonjour. Allô, bonjour. Bonjour. Obengi nga na mboka nini? Azana yolo. Obengi nga ina yolo. Problème na yo ezali ke osala passeport il fallait que okende poto mais bazo pesa yo visa te balie bino bambongo ezana agence moko na Victoire il y a bino plus de $6,000. Na $6,000 wana c'est parce que botika ki mwa lopango na bino oyo ezala ki na bibwa. Mama papa solo papa makambo ndenge nini za solo na busana Nzamba solo yoka makambo na zoloba zoka ezana yaya na yo moko na Bruxelles na kombo ya Nathalie yena mobali na ye babandaki koluka muntu moko akoma kosalela bango musala na ba shop na bango na poto batindelaki yaya na yo Nathalie pe biye balialia ye bambongo yo ozali troisième personne na kati ya famille o bazo sala ba démarche bazo escroquer bino na yebi yango parce que papa na bino na kombo ya papa Charles azwaka namoni abandaka kotonga bandako lokola ingénieur namona akima na mbongo ya bantu akenda na Luanda kota akenda kokufela mukolo mbongo wana alakela bino nyonso famille mabeke bokobala te bokobunga te yango namoni na kati ya famille na bino boza na bana basi mibale bango nyonso babota na ndako moko babala te babota bango nyonso na ndako na bino ndengo za wana na kati kati tango nazotala yo nazomona yo na hernie
yaka lokolo za na Kinshasa na yolo yaka na mabela lycée quoi Zambia mabela lycée quoi akopambola yo. Bien-aimés dans le Seigneur, nous sommes la communauté de la restauration par Jésus-Christ. Osana Ministry Mabele Yalise quoi, je suis la force du Père. Yomutozo Landanga, le prophète a vu autrement cette journée d'aujourd'hui. Bien-aimés dans le Seigneur, Yomutozo Landa émission Oyo, ezana émission Nabino Tango Yabika moi. Ozali mama, ozana ma problème ya barin, oza papa ozana problème ya barin, maman ozana ba problème ya ba trompe, papa ozana ba problème ya prostate, faiblesse sexuelle. Rien ne marche pas dans ta vie. Makambo na yo bandaki kotambola un certain temps. Au remarqué que Makambonayo est au tambola les sociétés. Pourquoi? Parce qu'il y a des réclamations qui réclament ta vie. Ok, ndako kota na projet moko songolo, o zambongo na yo, o tiana katia projet wana, ba escrocayo. Bien aimé, le monde est tellement méchant. Yo mutozo landanga, botika makambo ya kobipe. Ezana mwana ngai moko, ye wana zoko melangai. Montréal na yebite le lengo komimisa message oyo mwana ngai moko azo komelanga. Bonjour papa Ephraim, merci en tout cas. Zambe na yo amebela lycée quoi nazalaki na problème ya nzemi na bandaki kozwa nzemi te, mais depuis obondela pona ngai papa na bandi papa na utaki kosala test ngana mobali na ngai tozwaki test na biso ebimaki positif papa tozangi maloba. Je crois que na mois de mars tokoza na Kinshasa. Gloire au Seigneur. Bien-aimés dans le Seigneur, yo mutozo landanga nazotanga deuxième témoignage. Bonjour prophète Ephraim, je vous écris depuis Royaume-Uni papa. Vous avez prié pour moi. Le problème de blocage, rien ne marchait pas et la faiblesse sexuelle. Papa, depuis que nous avons fait le service, tout a commencé à marcher. Montréal, Olukilanga, Lolengeni, ya kotia ba message oyo, banto bazo komelangai, na katikati, ya poto. Bonjour, papa Ephraim. Nous, on vous avait appelé, on vous avait appelé, on avait des problèmes d'avoir la grossesse. Papa, depuis que tu as prié pour nous, nous avons une bonne nouvelle de vous annoncer. Papa, ma femme est tombée enceinte. Papa, on va t'écrire après l'émission. Ici, on m'écrit, bonjour, c'est Patrick à l'États-Unis, papa. Merci beaucoup, papa. Il voulait dire quoi? Merci beaucoup, papa, depuis États-Unis. Papa, depuis que vous avez prié pour moi, vous avez fait le service pour moi. Bamakambona, Seigneur, il faut bien écrire. Il faut bien écrire. To Yambi appelle Oyo. Allô, bonjour, Obengi biso namboka nini. Allô, prophète. Obengi biso namboka nini. Joseph depuis Canada. Depuis Canada. Papa, votre problème c'est quoi? Parle un peu haut, tu vois, parce que c'est le média. Voilà, je disais qu'il y a mon fils qui me dérange tellement là, il est à tout moment malade. Votre fils là, c'était notice. Depuis que Abotami, Atangaka Soyi, Azali Otis. Oui, évidemment. Aha, Azali Otis, na moni botinda pe ba offrande de belé mais na moni maladi na yo ani silate. Oyebi Bernadette. Oui, Bernadette a cancer ya maman na ye. Aha, tuna Bernadette wana parce que yo tango bandaka kolinga kobala na famille ezali Bernadette nde muntu oyo obandaka kolinga. Mais sikoyo mwasi oyo azaleki ya Bernadette wana ye ayaka abeti ya ndeko na ye ki akosa ye ndenge ba message faux message oyo atindelaka yo oyo décourageaka ye oyo yaki kobala ye ndeko na ye Bernadette nde muntu oyo alakela ye mabe po omona ke makambo na zoloba oyo eza ya solo. Ndeko wana abengaka bino te e asolisaka bino te. Benga ngai en privé,
benga ngai en privé nazana makambo ya kolobela yo zamba pambola yo. Bien-aimé dans le Seigneur, je suis le prophète Ephraim Lusembe Wakalombo, appelé autrement Mabele Yalisekwa. Vous nous appelez depuis de partout. Nous sommes à la consultation prophétique. Nous sommes à la consultation prophétique. Et appelez-nous, continuez de nous appeler. Ne nous bipez pas, continuez de nous appeler. Il y a tellement beaucoup de messages qui entrent Montréal. Il y a tellement beaucoup de messages qui entrent. Toyamba même des appels. Et to, allô, bonjour, Obengi Bisso Namboka Nini. Obengi ngai na pompage, maman. Obengi ngai parce que vous aurez remarqué que ba règle na yo ezo lekate. Ozobi malisusu ba règle te et sali plus de 8 mois. Au moins ka ba règle te o tamboli ba lié yo mbongo ebele. Ya solo papa na kila hôpital à minele pa tout na église les papa ils sont solution. Mama Betty azanani. Mama Betty sa tata moi si ngai. Yende muntu asala yo bongo. Kende pa ina ye yebisa ye ke prophète Ephraim alobi ke yo mama Betty nde muntu oyo okanganga a cause ya nyongo na yo ya 200,000 na zanango. Kendo lobela ye bongo. Ya solo papa no lo bana e papa ya solo na zani una 200,000 ne bana 200. Et puis oya na kati église na ngai lokole oza na Kinshasa biso pe toza na Monga Fula yaka na commune ya Monga Fula na quartier Zamba Telecom avenue Michel numéro 2 à arrêt Mabela Lisekwa Zambe apambola yo. Bien-aimé dans le Seigneur, Bozolanda eloko yo Bozolanda élément Montréal oche élément wana Bantu balanda bamona makambo Zambe Mabela Lisekwa bazosala. Ozoka libomo ndenge nini? Azoka libomo pass atambula na pass. Ah, fongola ngomoloko. Fula pe. Fula. Aha. Yangwana. Libomo na yale. Yangwana. Waka fa 3 fois. Oh. Waka fa 3 fois. Aha. 1, 2, 3. Ngai Kalombo Lusembe mwana wa Kalombo. Mwasi na ngai. Mwasi nani? Mwasi na ngai. Mwasi na yo. Yo kangai. Tombola ngoko likolo. Mutu nyonso atika yo lokola mwasi na ye ya butu Zamba Mabela Lisekwa aze kusaye. Nalobi Zamba Mabela Lisekwa aze kusaye. Zamba Mabela Lisekwa aze kusaye. Mutu nyonso oya lata kanzoto na yo Zamba Mabela. Bien-aimé ezala kingai oya bino le prophète Ephraim Lusembe Wakalombo. N'insistez pas à m'appeler. Vous avez des problèmes financiers, vous avez des problèmes de blocage, vous avez des carrés minés, vous avez des entreprises, rien ne marche pas, rien ne développe pas. Appelez le prophète Ephraim. Pourquoi garder un enfant autiste à la maison? Pourquoi continuer de garder des problèmes dans votre maison? Pourquoi continuer de garder les problèmes dans votre vie? Moi, Nanabino Abunga Akenda, appelle le prophète Ephraim, Lusembe Wakalombo, Miso Yabanzambe, Kimbongila Mupepe Nkwatuluendo. Bien-aimé dans le Seigneur, Ezalaki Abino, le prophète Ephraim, Lusembe Wakalombo, Mabela Lisekwa. Nous sommes en République démocratique du Congo, sur la commune de Monga Fula, quartier Zamba Telecom, référence terrasse avenue Michel numéro 2, Mabele Lisekwa. Vous avez un problème que vous avez kingaite comme langai en privé numéro nabiso yangowana nde ezoleka na katikati ya émission Montréal avant na kata émission oyo. Nazo tia ya kosenga ya papa lisungi ya papa bazana poto bama bazana poto tozali na ONG ya biso ya mama veuve botala muke oyo botindaka botala soutien ya oyo botindaka tala lolenge ba mama na bazoseka tala lolenge ba mama na bazoza ba maputa na bango tala ba mama wana bakomi ko lukata topesa bango mwa mbongo ya ba mapa babanda koteka tala esengo tala ndenge ba mama wana bazoza maputa Zambia Mabela Lisekwa apambola bino ba o bino nyonso ba kolinga pe bozala ba partenaire na biso bolanda
eloko wana nzambe akopambola bino na kombo ya Jésus Christ de Nazareth. Amen.